atmosphère du ciel 20 ans. Batata mama bandeko. Toye ko benga bino na mayanga ni oyo monene. Oye ko salema na kati ya cathédrale du centenaire. Toko banda na 9h, ti kino na 13h. Et fou moi meli na batu nyonso. Et que ça soit un zambé au bakoya pour être pambo la biso. Pour baza la pona biso, bateau bako kote sa biso. Nakati en voula sikape, bateau bako sambela, et longo na biso banso. Pour être kimie kota nakati en boka. Mboka oeze a biso. Toko bondela, et longo pour être zambé à sala. Kobo sanate, le 4 janvier, à partir ya 9h, ti 13h. Bouye imalamu, ke mon zambé zala, ni kolo na bino, kimia pengolo.